Mokinzi bobo babi désormais site eza kaka moko Congo na Amerika na TV, Congo na Amerika na TV. Lokasani oyo biso na Congo awa, Amerika ekoya te. Eye embekidi toye mpenza, bosabonner massivement, bosomba basavon, bosavonner, bosavonner. Congo Amerika TV eza TV, TV. Bosavonner. Patriki Mbuya, Patriki Mbuya, Patriki Mbuya, bambuya nyonso to bakoma ba Bapatrik. Donc camarade na nga asali site ya malonga. Gogan, omoni Maviokele amatisi makambo mpo natindelaki ye mutu na nga moko boye aza na Matadi, Ediki ya Nzala. Akati ye suki moko ya bien, atie coiffe bien la, azwi bacoin, abongisi favori, mandefu efandi bien la. Naolela. Te, ozolela te, nazoloba. Ediki ya Nzala. Aza na Matadi ye. Ndapi oyo tumba kopesanga mpo boma nga na kufa. Te, tokutana ne na nini koto basomba mbika nini. Bongo lo opesi eloko nini? Oyo na drogue totumbaka. Wana babengaka libanga efo libende bekisi mwana. Maviokele acréé suki ebara amisike type wana. Kasi ebara wana bacoiffeur nde bazangi yango. Ifakata yango Pepe Makwala, motema Jaki. Nani Pepe Makwala? Pepe Makwala na France. Suki nde ezalaka ebele. Mafa pete bara. Po ye ezosenga mpena ebara fo eza na suki ebele. Pomoni Stéphanie Bakambi ya DJ, mama wa mwasi anga mpe emokota suki bene Muswamba. Oyebi Stéphanie Makana atika na mbongo na ngai. Te, mpe na bene Muswamba. Apesa bene Muswamba, ekoma sikosenga te. Me bene tamela bongo ye, bongo ye. Napesi Sina raison. Ngoma te, Suzan. Maviosi aza mystique. Ebara. Ebara wana. Banda mama soki ebanda o kati ya bivins akaya kreli kreli kreli. Oyo olobi nga mpe na olobaka yango bongo ayebi ngo nde. Mais omoni siko tosepe nini, tosepe nini, malembe ya progression ya salon. Omoni ebara moya komona bamingi ya te mpo bacoiffeur ebele bakoya bamona style wana. Bapapier. Tosala bapapier. Ebara basuki ezali. Basuki ezali. Suki lokola ebara, ebara suki lokola ebara, basuki ezali. Moto akata suki, akati moto ebara. Allo, allo, toza awa na salon na Kasavubu, awa salon Maviokele. Esika bakata ebara, folobaka be ebara. Bara banini aokata yango na 5000 francs. Ebara. Ebara suki ya sika nde aotanga yango na $10, $15. Soki oye na féminin, aokata yango na $15. Soki oye na homme na ye, na $10 mix. Mixage, mixage. Mixage. Wana ebara. Donc aokata yo na 28 Gillette, 28 Gillette. Ah, merci, nazo rappeler yo. Nazali papa, nauti, touti Kikio, tolongwe na Kikio, toyi na Kengi. Bwala na beto bete bana bwala. Tolongwe na Kengi, toyi na Bandundu Ville, tolongwe Bandundu Ville, toyi na Paipai, toyi na Ikwiti Cité, toyi na Idiofa, toyi na Ibuka, tolongwe na Kipatikatiba. Pardon, omoni oyo eza salon ya Maviokele coiffure. Omoni bamboka nyonso botangi wana, Lora Batumona. Lora Batumona. Mwana makala ya solo, ye moto azwaki mbongo na ye, apesi Maviokele asalela yo salon Maviokele coiffure. Avec ebara. Ebara. Toujours coiffe ebara. Maviokele wa big boy akokata kaka ra te, akokata kaka o pelouse te. Ye moko na mayele na ye, mpo atangi na Chine, acréé. Acréé coiffe moko. Ebara. Kasi ebara na nde tubana beti me katuka kuna, beti me kutana na nani, nkentu ya papa Willi Manzeka, ye na vatambula na Laurent Batumona bambo mutu mesonga betuke no kwaku papa mosi ke kwaku Maviokele ekata suki mosi ebara. Bon, ya papa na moni beto na feti sa mpangi na mu mosi ya nkentu ke bala. Te, nalobi boye, nalobi boye. Mpangi na mu ke bala. Mwana azoloba boye. Toye libala. Papa na confesse tika te écoute. Na confesse te. Papa, oh, ntango azoloba te. Tika interpréter na confesse te tika interpréter. CG yeyo. Donc mutu ba yende interpréter. Bon, kentu na nani mpangi na mumosa nkentu ke bala. Ndeko na ye mwasi azobala. Yo ndina papa fo akata suki moshi ya niloso yo basisa ni mwa propre na meso ya bantu. Aye na papa mpo bakata ye suki emona na miso ya bantu. Comme bebe wa kunga moshi ya ebara. Tame bayoki te son ya kwafi ya ebara. Yo ndina bete me kwisa bezenga papa ebara. Nde baye awa atake CG bakata papa ebara. Ah, le client. Alors, balobaka boye papa. Papa Mafiokele ana coiffeur moko awuti ba Chine, ba Japon. Amoni ra buzoba. Pek buzoba, buki derrière buzoba, aye na ebara. Tozoloba boye, soka ebara. Alors ebara eza na $25. Ate wana eza likambo te mpo mwana 28 gilet. Mwana auti mwana na nga azobala asumbeli nga bilamba sika. Alobi keno papa lokola bilamba sika fo bakata yo mpe suki ya sika. Te ntango babukilo bakozala wana ebongi mpe olati sabatu olati kisimisi mwa pantalon ya bien. Bakati yo mpe suki ya bien mpo bainvite mpe bakoya wana nabingisi Calvin Chasunga papa na Blessing nabingisi André Mamba na Ba mama Nita Queen tavanda nabingisi bato ba mama Nita Queen na Londres mama ebele mama bebe ndeke mama Zogele adeplasaki akasoma ba gilette parce que akati ebara tellement trop ba gilette esili soki moyen ezali tokende mpa na ye. Ata esengani nanzo aleka mama na ndako. Est-ce nanzo nani pana na balcon? Papa, omoni salon ya pama Viokele coiffure eza salon bino bokanisa te, eza salon via ipi ndenge tozawa na kati ya lupango, baoutillage nyonso ezali na ndako na ye. Soki tomema bino nyonso ezaka kuna mpe ezali bozala calme. Alingi te so batio ya likolo osala nini? Fête un jour. Bon papa, muzo yula. Fête un jour. Fête un samedi. Merci. Mais muzo yula kima mose. Est-ce que ngapi na dikose ngai banga ta simba? Te akatanga ebaka na ngai ta simba. Alobi soki na mutu na ngai osimba. Tuba beme tuba dikosi ngai tuba ka Abini soki na dikosi na ngai osimba. Koko tuba mbi dikosi. Tena dikosi mosi ya montagne. Esimba. Esimba déjà. Ebala wana eza ya mndedi eh. Mutu akatango afa kufa Michael Jackson. Obi nzembo ya We Are the World. Ebala. Akanga ebara. We Are the World. Zela to. Azali cousin na ngai. Nani? Oyo alobi nani? We Are the World. Azali cousin. Eza nzembo okosi. Te eza nzembo te. Cousin ya papa. Omoni moto apesa kombo wana tata abutinga. We Are the World. Kasi tata abutinga komona kaka the world. Aleta mosuku. Kasi ofa the world. Ezaka the world. Osali the world. Kasi the world mpila ngetu. Soki wilo de lo aza nani? The World. Lolo te. Bongo Maviokele coiffure. Wana kutu mama. Ozalaki ndoki eh papa. Mama abutinga. Ozalaki ndoki papa. Après mama mama boti yo. Mama abutinga. Bongo ye nde nde kata ebara. Azali cousin. Bonjour. Ebaraza. Atika. Mais tozuka. Bete na bacourse nkaka ya kosala. Atika dena boseki na azonka te. Kwe tukutane ba Patrick Mamweni. Eh zela awa biso toza na système moko boya. Tafungula. Eza mabe, eza mabe. Betu kingandi, betu kingandi. Toza na système. Oyebi ndenge maître alobaki. Bino balandaka motu boye te na ndako, problème ni? So na client de père. Hein? Nga na secrétaire ya salon. Nga na client awa. Client na kati ya suki. Basepeli ebara. Moni nasali Aye mpona ebara. Nasali promotion ebara. Moni. Uti mboka nini? Tuuti bantu vidi, tuuti likwiti. Po mwana azobala, mwana azobala. Yango balobi fu lokola bilamba ezala ya sika bakatanga mpe coiffe ya sika. Ntango tozoleka na nzela nayoki bapeti bazoloba coiffe ebimi sika, moto akataka yango ezalaka sani mokayer. Jackson. Kasi wana alobi te. Nini tu Jacques Mikaso. Pe bongo babinga. Papa. Michael Jackson. Papa. Soki yo dingo lakisa nga. Nde pesa muso ne tra miso bantu. Oui, nga tam nazosala na Jackson. Yo banda kosala na Jackson. Ngela solo na Jackson. Jackson zange. Jackson azali cousin na nga na ayiba nga te. Ah, papa mu mwana nge musa veke Jackson nge cousin na bet. Oh. Otanga ba cousin na nga nyonso oyiba. Maître alinga boto to. Papa. Naza na ya kolemba nauti oluka omoni ebara biloko bakatelanga ezalaka eutaka poto kosimba te oyo obebisela nga yango kende neti na ye sikoyo napema. Comme ça 17h 18h azonga. Mais nazwi mpe déjà messie. Okati na butu. Awa zela. Awa oyo na butu. Awa aza na 50. Oye awa mpe 50. Soki oye awa 62. Zela. Oyo mpena motu ebare peno. Papa Muzoyula, ebara yango na 17 heures, est-ce que yo amana vraiment nyonso? Ekosila. Kobangela ye te ona. Tala, omoni ngai. Soko ngo oyeba sango na ngai fo tuna bato ya libanda. Ba Trésor Mbambi na Dallas wana. Trésor Mbambi okasi cousin na betu. Ala cousin. Ba Nadia Nzuzi. Africa Food Business. Ba oyebisa bino sango na nani yayi Trésor Mbambi boye tambola mingi na Parapolo. Parapolo. Eh, Musa Parapolo. Mobali ya Mama Elimba. Mama Elimba. Mambo wana, mambo wana kasi. Mama butinga. Ntango mama abuti, koko abutaka mama komuni ezalaka mambo. Makengo bwensi. Deja bazwi ebare. Bamuta fiere zenga ebare ka pi. Yo yo coiffeur balabala. Bakobeta ta nanto ya papa. Ye mutu abanda okata mbutu. Nani? Mbutu yo mutu abanda okata ebala. Mbutu bakasi. Omona paster elamba oyo te batikeli. Ozomona te. Ozali coiffe ya monene. Ozali coiffe ya monene. Coiffeur ya monene. Papa, ntango akati kabila le père coiffe kabila le père le jour yango mbongo na banke ebimaki te abi te fo natika elemo nde apesaki ye safari ya ye ayo ya afidelis yozo comprendre okoma yozo koma griffe na yo na kati afidel bobesonika afidel Tika te. Griffe ya safari. Sa yeye va muyibi na tanga Kabila. Ye va muyibi. Papa, oma Yo. Ve me yula kaka. Yo. Mtabanda kukata mkucha mbuko zo. Oyo nazala na na kanda ya bino bato ya Bandundu gouvernement nyonso eleka na mboka oyo bozalaka me bobongisaka Bandundu te. Kima mpe muyo neglisaka yo Bandundu oh. Prince na betu ke. Wana gouvernement nyonso elekaka na mboko bato ya Bandundu me Bandundu eza mabe pona. Yango mpe likambo oyo nga ntina yiki kisasa awa efuna lobi nango na Bandundu tozali na morgue malunga te, na Bandundu tozali na courant te, na Bandundu tozali na stade malunga te, na Bandundu tozali ya okufa. Bara! Mamuso ebongo. Wana naoleka na television na NTNC. NTNC! Ok, na pourquoi papa? Olali. Omoni boza bato ya Bandundu me boyebi te te. Bozokanisa lokola bino bato ya Bandundu bakosala te. Laura Batumona mpo nga naza dircaf na ye. Dircaf Laura Batumona ke ndoi na munu. Laura Batumona. Papa. Oh. Mwana no aza na de mabumu. Nanki. Kwani. Oh. Tala. Yadi trango papa. 2 3 4 Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te na ebatami na molili abimisaka ngo na mpole pole na ngai Yesu akabaka te na moindo mpe yo keba mpo mokolo ndeko na yo ajo bala lata patalo mabeni nango balobi na yo mabeni balobi lokota Batambuka bazala suspect, batambuka bazala suspect. Naza bomona ozali mpe kindoki te. Yango nga yondo na nga kolia te. Ya solo. Ozoloba na moto bosembo bongo nini? Ebana bo. Ata ba mari zani. Yabui lelo toza na makambo ya esengo Aminata obala. Papa kulutu mpe banda alalaki ti sikoyo eloko te suite te nga deya nakobongisa. Bomezengani nani soki mota mbote ebara. Likambo te. Sika amoni ezala nini? Totia makambo na mesa bato oyeba te ntango babokilo bakoya bakolia nini bakomela nini. Omoni ntango Esperance babo abalaka ti ntango Esperance babo abalaka zeli mukulu tosalaka ndenge nini biloko ya bokilo e oyo na biso famille e mpo biso bamongo ezalaka kobe bitumba bakota Nde posaka bale, posaka bongo. Champs-Élysées osaka bongo. Mais ya Champs-Élysées betu sala yo vana kene famille nkento mpila yo kele. Mais betu famille ba yakala. Il faut ba exiger luku fo yo vanda masangu na Ay néglige kuku na fete. Tozobalisa. Bango fo babokilo ndenge baye wana il faut balia. Il faut ba bamela. Betu mutu na mbila bo. Nete eza boye bino kutu bote hein biloko deja baolamba na bango mama Hélène Nitu wa service traité la providence soit dans la Paris atindi deja ba biloko nyonso tu babokilo kaso bakomi tobengi bango eh, tobengi bango eza charge na Ndenge asekaki yo. nosa bango mama na spectacle omoni kaka nde eza boye ndeka babokilo e baoyaka bapa ya Aminata. Aminata nosepesa osala leki na ngai nao nasaleli oyo oyo nasala te nasala emeli oyo nasala leka baya le bavanda ngai naloka toza dio mona ye e bavandaka bapaya batandami boye botini babomela nini soka babi bomela ninga biso nayebi bagu na bino bozela nakoti Ye tombolaki. Mama ye mama ye mata mwana ye. Tala na osomaka nabimisi. Nasika mutu na na boye. Bafoi munoko tu na libela ndeke ya ko nyama na mwana ye. Kota kuna. Ate mwana ate mwana nde. Omesa ba miliki ya mbuma. Nyabi nge tuba mbili ya mbuma. Eh, ada miliki ya mbuma. Kima ke ya kubwa buna ka mesa. Ada miliki ya mbuma. Otokula zema. Otokula zema. Mama obike zela no tosolola ya minata. Po ni to tosala ba erreur. Eza na ka miliki. Nzambe na de aforme yango apesi yango forme atya yango na mamele eza simple na place tosa depense ya masanga ya buya ya atyeka bikamu bikamu kimaki ya kobwa kuna soki yaya buyi bakoki te ngai mpe nabimisi bango miliki ya mbuma nana naye bango esi tosoma masanga bon kana ye mekoma ya kopesa bamiliki kuna mupi moto apesa miliki na mu ekangi mesala mboto ya komila ya buyi Nzambe kwani osala ya mbotama na famille. Buyi nini? Ata boyesala nge kuma normal nge ezalaka kizengi. Pakulutu eh. Asali nga boye mpo ya buyi oyebe kozala l'aîné de la famille. Eh, naza na René te comme na ya buyi. Ozalaka l'aîné René te. Ozoseka nini? Sana mbele nsima. Kutuka na mpimba abango yo yayi. Ntango nakendeki na salo bakata nge ebala ozalaki te. Na heure kuzenga mupave. Papa. Bonjour, bonjour. Omoni moto akati ngo kwafi ebala. Asali nga mabe. Nalbe, atikala na mbongo na ngai nani olobaki akufutela. Kufuta ngi. Fama mutu ya mutu. Kasi ezali ebala te suki ya sika suki ebimi sika ebala. Ozali kokolo mpenza mekatuka na ntimosi ya mbila. Naleli papa. Na raisonne compte maternel. Batinda biso. Ezali kwafi ya sika ebala. Kutu bakayenge basika ebala na eraison ntienge école maternelle. Batindi biso dessiner tortue. Boso torti. Boso mukoko ya dimpa. Aza moto mabe. Wani. Nsuki wakati moninga yango. Tala, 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 tala mutu. Semeki, ozoseka pamba. Ezali kwafi ya sika bazobima ebala. Otala le trois tortue ninja. Mama, ekwame tuba keyeke suki mosi ya 25. Mama, faut bo féliciter. Papa, oyo suki nini okati nga? Nalibaki kata nga suki pe oyo suki nini okati nga? Okati nga kofo pona nini? Okati nga kofo pona nini? Papa, ayebisi nga salon na ye bazokata kusuka sika komo na yango ebala. Papa kulutu. Mama tosilika te papa. Biso tona fete. Papa tula na si. Zela nanu. Biso tona fete ya libala. Leki na nga mwasi Aminata. Aminata son père. Papa akendaki akata suki mpo papa nde aza responsable numero 1 na biso. Fallait abongama mpo bapaya lere baoya ye moto akosala nini aoyamba bango. Sikoyo aye aye na salon na yo papa okati suki modele nini aloba ye. Aye na salon mama. Premièrement kutu il faut bo féliciter nga. Mutu ataki esali nga boye. Kwa nini mutu nanga esali nini? Tika mpe koloba. Nakoloba so obebisa obimi eza lokola tortue ninja ngo. Kindumba ki. Otala film lokola tortue ninja te. Papa. Aye na nakata. Tamono osala na ngai olape. Alapa. Tuko makambo ngetu. Yo nzoto na papa ba. Yo monika ebala na moto. Ozwa pe bara nzoto. Telema. Telema. Akufi ngai. Kosa nzoto mpenza eza na Nakufi oyaka ntie pakutu aza ndoki yango. Sikoyo aye alobi na ngai ba bon ba petit ntango boyaki ne alobaki na kate coiffure. Mokolo ntango bayaki na mwana ye eh. Ozalaki na masa na nga gogani mokolo na babi te mwana efa bala lelo lelo bango bawuti bandundu. Inki inki mama mama ozo motema omi bafenetre yango namoni bongo epesa yango mpenza ede na kotya libongo na kati ya fenetre nabenda oh, meme yabenda yabenda mungusu olongwe na papa bato okomi na yo bulibuli yo yo mpe bongisa papa yo bongisa soki akoti maboko awa nde akokomprendre eza mungusu te papa omoni tozosola makambo mosusu mokolo ayebakata ye iba ibara azwi mpe mbongo nasala nini ayeba mokolo mokolo ya biso te naa na tan te naza ya kole ya kolemba yaka lo lobi na butu so mokolo akati yango bien nayebi te eza nini abezenga mbote buna Omoni tata yo oyebi te biyoka yoka ezala mabe ntango oyoki ebara ebara oyebi te kasi okei bakata yo ebara eza nini ebara eza kovo. Il fallait ye soki nga na comprendre bien il fallait aloba bakata ye voda voda yango kasi oyo eza ebara eza yango wana bakati opesi fotani te ye ntango nazoleka ayebisi ngo ezali ebimi sika euti sini bakomi yango ebala biso mongo toyebi yango nkombo nango ebara bokolokota toleke mombo Kana muzo comprendre bien papa. Yo ndinenge batu bakenge basenga Kabila le père. Basuka ngo baibara. Bon nerve. Kwa faire Kabila le père tia kufa nani ngai. Banda omona kwa fini. Pwenye olobaki te. Yo, yo, oh, papa, yo, yo, oyebi ke lukaki nde bala, olingi nde bana ochiffre yo. Oyebi ke tokoma na état de droit. Bokati na papa kuluta biso suki ya mabe bala, ale oya na ye. Yebi ke toa na état. Kulu aza vierge. Ya mimi tula buna. Ya mimi tula buna. Comme ngai na mpusa kotala tala ya mon pali. Tala ya mon pali. Yo. Tala ya mon. Eh. Soki asali baje soki asali baje bozongisela ebaka bakati ye kutu na meka journée moko nalala te nga moko soka na teme tune na raisonne na teme tune na raisonne bakuli toza komitungisa pa mpe na suki ezali na joyo solution tosomba super glu bofungoli bosopeli ye na motu tokeka bisika na sala bakata ya suki totietie boye Tozongisela obanga nini? Papa, papa, pesaka mbongo na ngai. Anyokoli ngai. Moto asepeli te. Moto asepeli te. Akakutana moto asepeli te apesaka mbongo. Tata na bino motuni makasi. Boyebi te ye moto akotema na libala. Boyebi te ye moto azalaki ye nzonzi. Bongo ezalaki kitoko. Nzambe yo mpo oyebi te odondima. Ozalaka mabe. Mabe. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o ta ebatami na molili abimisaka ngo na mpole pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o ta ebatami na molili abimisaka ngo na mpole yaya yaya oye Yesu eh, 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 eh. Pole na nga Yesu eh. abombelaka nga sekele te o ata ebatami na molili abimisaka ngo na mpole pole na nga Yesu eh. abombelaka nga sekele te o ata ebatami na molili abimisaka ngo na mpole mwasi ozolula lelo olobi aza kitoko petai oza nanu na molili yango ozomona ye bongo zela tongo etana ndokoyeba soki leya to mpe rachele bayebaka bango na pole pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o ata ebatami na molili abimisaka ngo na mpole olobi mobali oyo nde bagu na ngai aza boga poshe molai oza nanu na molili yango ozomona ye bongo belela mpole ya ya mwasi ndokoyeba soki sisheme to mpe bowazi.